Mwana mbote misela mbote. Mbote lelo yeko la nabiso on akutana ndeko mandio mokade. Toye kokutana nayo message nini tobetaki lisolo l'autre fois lelo lisusu tokanisa ki to luki yo tomoni yo te tokanisa ko zana parler mais to kamo tomoni yo tokunga bitumba ya mboka bona lokumu ya Congo bitumba oyo toye nango lelo ngana ebisaka bato kaka keza démonstration de force nalobaka na yo na cour suprême oyo ekoma cour de cassation nalobaki que le peuple congolais est au-dessus de tout. Le peuple congolais est au-dessus de M. Kabila. Le peuple congolais est au-dessus de M. Nanga. Le peuple congolais est au-dessus de tout et au-dessus des députés. Azali Kolo ya moto nyonso. Soki peuple a se décidé, moto azala likolo na ye azate. Tribunal, où ezali ya solo, le tribunal populaire, qui est le tribunal ya peuple congolais, ezali likolo ya nyonso. Yango wana na mokolo ya lelo, peuple ekolekisaka aza likolo ya nyonso. Mpona kokebisa ndeko nanga akofilisite na ye na mashine ya dauphin oyo ezali mashine ya triche oyo esi babongisi mpona kotikela opposition 75 député ata oyo etikali ekelke ezala na koko na bango po ete baloba ete bakani élection yango wana peuple aye kolakisa ete aboyi machine ya vole aboyi machine ya dauphin aboyi machine oyo peuple alingi te aboyi tricherie alobi mpe révision ya fichier électoral yokanisi na mboka oyo yokende lobaki million de congolais bazanga maboko ndeko nanga akosakana ndeko nanga akosakana okola azali kosakana akosakipe na ye yango peuple azali kolakisa ete kena ndeko frank diongo ye wana prisonnier personnel ya mese kabila nani yabi yango te nani yabi yango te ndeko kabila kobangaka ndeko frank diongo prisonnier personnel atako ye azali na prison atako bakangi ye prison ya leta moyini molokito mokomi ya Congo oyo tozali komona ngai frank diongo kade na ye yo zolo ba prisonnier personnel mutabeta bana mura nalobi prisonnier personnel soki alobi katina bana mura babeta ye oyo balataka babando les 15 combattants habitent à l'île Libanda. Il y a ça qui est en cours, la cour populaire est au-dessus de tout. Cour et peuple va s'arranger en côté. Les alliés du Coréen Agnos, on dit peuple à chicher Bango, à quoi chicher Bango le 23 décembre. Le Comona. Sauf qu'à l'issue de Sakana, peuple congolais, il y a une démonstration de force. Élection avec ou sans machine à voter. Élection, la machine est à voler et Talibango. Puis sur le lobby élection à papier. Le lobby bulletin, la Kanga na kati ya mibeko, la loi électorale. Et peut voir machine à voler place nini. Ne konanga ko sakana peuple. Ako sakana ngai ta ko sakana peuple. Ça la peuple. Ne konanga ko sakana. Bayi bana na ye, bayi bande ko na ye ko za Congolais. Ande ko fini sakana te azana venir. Ne konanga sakana te ko azana venir. Abongisa. Abongisa masabiso senko apesaka esi esilaka. Bonde ko Frank Dionga boyaka. Aboyaka ngonde ko Frank Dionga. Abaka je crois ni à la vérité ni à la sincérité de Ndeko ko Kabila. Kona mapona mitaki ya kozala candidate. Et bongo Ndeko Kabila bongisi de fenaye. Abongisi de fenaye ndeko Shaddad. Kona tricherie na machine ya tricher. Bilo boalite bo ba journaliste. Kona voler machine à voler, machine à dauphin. Au peuple la limite. Et c'est pas bongisi yango. Yo zata atanga ina liste. Kana ngako na candidat député na chango na liste. Ya liste na kati machine on est ya bongisi. Abongisi 75 na bango. Ya liste nga ba to bosu kwa tikela 4 et quelques. Na ba wa ni ko ba ba ke ba gagner élection. Ndambo ya opposition wekende kuna mais peuple congolais bango lisi alobi lisi lokolo ya lisi kosakana peuple congolais te c'est pas le clameur bwana ye peuple congolais te diaspora akobunda bisuba toyeba kotiki bandako na biso toye tolati bendele ya ekolo mpona kosovera asakana te ekonanga asakana peuple te akofuta policier combien akofuta policier combien akofuta policier boni akofuta fonctionnaire boni tozali na posa tomona ndeko Kabila envie totambola na ye elongo bana na biso batanga histoire ya mboka oyo bayeke bapresident nyonso tozalaki na bango esi bawa esi bakufa ndeko Kabila na tomoni ye na mboka tozali na posa tomona ndeko Kabila na mboka po histoire ya Congo ekende po Congo aza na président invité. Merci président. Akende na maponami ya malonga baprisonnier politique bazala libanda barespecte machine ya fichier ezali te fichier révision ya fichier électoral 10 millions de Congolais baza te. Quand nous avons 10 millions de Congolais,
peuple ali komona ye peuple akosala occupé Marichal Mobutu tozalaki na billet rouge na vert biso toza na candidat obele moko candidat commun bakoyeba ye batia biso candidat commun so baza na papier te bapesa biso papier duplicateur tokoma na bik batia biso dauphin na candidat commun topona mokolo mais tolandaki mende alobi ke empreinte aye na problème te na mokolo yango yaka na carte électeur nakanisi ata mwana oyo ngai bika mese mende amoto alokuta mwana oyo ngai amoto alokuta na ndenge ministre mese mende ali moto alokuta bana te ya mikio balobi role ya empreinte ezali te role nani yabi lokuta ya mese mende te papa loi électorale eprévoir yango te mwana mboka yali marche ya colère yali marche ya kanda yali marche ya koyebisa monsieur Corneille Nanga oya kosala maseki na monsieur Kabila ete ngonga ebeti machine à voler lokola eza machine à moyibi ekoyiba bomoi ya Nanga soka kebi te wengana bokebi machine à voler ekoyiba biso vote te kasi ekoyiba bomoi ya Nanga yango moni marche ya lelo yali chiffre oto bete Corneille Nanga mpona koyebisa ete eloko ya na mobeko te toyi kotosa yango constitution elobi nul ne peut exécuter un ordre manifestement illégal machine à voter eza illégal toko exécuter yango te lokola complot eyali ete monsieur Corneille Nanga oyo atindi bafoto baliste bakandidat na Corée mpona baprogramme tricherie en faveur ya monsieur Shadari mbisi ya bichakuchaku mbisi oyo baliaka te abima président soki akomi président apesa bango 425 députés majorité écrasante mpona babongola constitution Kabila zonga mokonzi yango tosali marche mpona koyebisa mindele koyebisa bayi mwindo ke peuple aza ya kotelema tokondima dictature lisusu na Congo machine à voler yali machine à dictature bazoluka baimpose biso Shadari na nsima mikolo Shadari akodémissionne mpona monsieur Kabila azonga balongola manda ya 5 ans ekoma 7 ans okonzi ekolo babanda kovote na parlement babotola peuple pouvoir ya mpona mokonzi ekolo yango totamboli mpona koyebisa Nanga totimbeli ye balobi bana 12 000 machine à voter oyo machine ya moke te bakosa bino te machine yali na Corée bakoprogramme vote soki basilisi nde bakotindika yango na Congo ya boye te machine à voter toboyi